cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokomi ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngalima, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, Tikanzambe apambo la bino, motonyo so azolandanga na tango yo, Tikanzambe nanga apambo la bino. Vraiment, nalingina solana bino mukie sur l'insu de l'Éternel na mokolo lelo na ebito zolandanga na tango zolandanga na pokwa Tikanzambe wana apambola yo. Alors, thème nanga na zolo bela lelo ezali sur la repentance. Yango kangami sobisike ezali yo to bondela nzambe. Et comparable Dieu, Seigneur, to pesio merci aux nzambe, to pamboli yo po obongi na kembolo kumu, kumama sanjolama netolama, to kabi moma ona sien loboko na yo, yonde zala nzambe o régner, na motono so akoyo kanga nzambe, tika ayo kanga tema yo kayo na kombo na Yesu. Amen. Vraiment, ezangai évangéliste la joie mbia. Donc na lingi bino mingi thème na ngezali la repentance. Kobongwana, kotika mabe, koyepa na Yesu. Kolongwana kati ya mokili, na kati ya biloko nango, na kati ya bisengo nango, pe koyepa na Yesu Masia. Kosala o ezali volonté ya Nzambe. Na yango tozotanga na mukanda ya Colossiens 3 verset 1er tina 5e verset. Et le binabiso, si donc vous êtes ressuscités avec Christ, cherche les choses d'en haut où le Christ est assis à la droite de Dieu. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Quand Christ, votre vie, paraîtra, alors vous paraîtra aussi avec lui dans la gloire. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, la passion, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. Yangwana, tolobela sous na Ecclésiaste, alors totangina oyo ebele ya ba chrétien o lelo balobaka ke baza bana na Nzambe bakufa na Yesu pe basekwa na Yesu, mais kasi kati na bango vie à Christ ezate. Ezana basala Nzambe ebele o ba benga basala Nzambe, mais kati na bango vie à Christ ezate. Alors, Bible le bina biso, soki ya solo biso toza bato to kufa na Yesu. Toza bato o biso to sekwa na Yesu. Donc toza bato tozo croire et pas Jésus-Christ. Et Seigneur n'a biso to pratiquer makambo ezali likolo et non c'est ce qui est en bas. Mais lelo au mona mutu azolo bake il est enfant de Dieu, moi na Nzambe mosala Nzambe, mais vie na ye mingi azo pratiquer plus makambo eza sur la terre. Ba sentiment ya mokili nanu esila été. Ba posa ya mokili eza no kati na ye. Posa donc ozomona ke moi na Nzambe mais kombo ka ke aza chrétien, mais en réalité azobika vie ya mokili, azobika nanu vie
il y a ma pratique ya mokili. Or Bible lobi na biso tozana mokili mais tozana tozobika na kati ya mokili mais tozana mokili te. Alors esengeli na biso please to pratiquer makambo eza ya likolo. Makambo likolo eza nini? C'est pratiquer la volonté de Dieu, faire la volonté de Dieu, marcher selon la parole de Dieu. C'est ça la volonté de, c'est ça faire ce qui est la volonté de Dieu, pratiquer ce qui est en haut. C'est ça. Mais lelo tomi bengami ba chrétien, ba nanzambe, ba pasteur, ba évangéliste que nous sommes, mais tozo pratiquer makambo eza ya mokili. Pour ça na biso plus ezali, to se faire voir, ba mona biso, tozo pratiquer plus makambo oyo ezali ya mabe. Or Bible lobi na biso faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, impudicité. Mwana nzambe mais nakata kindumba ozanan. Mwana nzambe nakata biema ya mabe ozanan. Mwana nzambe nakata kotonga ozanan. Mwana nzambe nakata idolatrie ozanan. Mwana nzambe nakata makambu oyo esepelisa nzambe te ozanan nakati ya nzamba kosanza yo. Bible lobi tu es ni chaud ni froid, nzamba kosanza yo. Lakisa position na yo oyo zali. Yaya position ya mutu emona nakana na apparence na ye. Moto moso akoloba non, Yesu atalaka libanda atalaka na kati. Qui te dit ça? Balobi libanda ne kati n'influence la libanda parce que en l'homme o ezali motuya na kyoloba ke en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Donc l'esprit qui est en toi, si réellement tu es enfant de Dieu, si réellement kat na yo ozomema molimo mosantu ye moko akoyeba ko éduquer yo. Molimo mosantu ye moko akoyeba ko tambusa yo. Molimo mosantu ye moko akozala enseignant pour na yo. Donc tant on nous commettre mabe, molimo mosantu akoya directement koyebisa que non ozo sa les amabe. Tant on nous commettre erreur, molimo mosantu akoya koyebisa que non c'est que on nous sala les amabe. Donc tant qu'on nous la tamabe, tant qu'on nous sala loko moko bo oyo e ko plaire te na batu topé na molimo mosantu en qualité ya chrétien oyo zali topé moi na nzambe ozali topé ministre oyo zali directement molimo na nzambe ako interpeller ko yebiso ke te omoni olingo sala e ko zamabe. Mais tant que yo ozo commettre biloko ezana nu ya bapakanu to biloko ezana ya mokili yeba ke kati na non o recevoir molimo mosantu te. Yango na ngina ebisa mwana nzambe moko soki na vie na yo ozobika na kati ya makambo eza ya mokili luka délivrance luka oyamba molimo mosantu kati na yo. Donc quelque part peut faut yebake tant que tu es un enfant de Dieu mais ozokwa kosala o eza mokano nzambe te yebango ke esengeli pe oluka pe délivrance na vie na yo oluka délivrance pour okoka o Bible ezolobake non ezana moto mosusu azoluka sala bolamu asala malamu mais akokosa malamu te. Donc aluka atambola malamu akotambola malamu te lisumu wana na olinga ngo sute mais nazo se retrouver kaki nazo kuya kana lisumu wana quelque part faut ebake il y a un esprit en toi o ezo troubler yo o ezo sala ke yo okokate o sala volonté nzambe yango nazo ebisa mwana nzambe moko ozo landanga na tango soki ezana makambo oyo olinga kotika na vie na yo mais okoka kotika ngote plus comme on sala ngo en cachette luka délivrance luka basala nzambe wana natangi na mokanda Ecclésiaste 3 verset 1er tina 5e verset totangi na kombo na Yesu. Il y a un temps pour toutes et un temps pour toutes choses sous les cieux. Un temps pour naître, un temps pour mourir, un temps pour planter, un temps pour arracher ce qui a été planté, un temps pour tuer, un temps pour guérir, un temps pour abattre, et un temps pour bâtir, et un temps pour pleurer, et un temps pour rire, et un temps pour se lamenter, et un temps pour danser, et un temps pour lancer des pierres, et un temps pour ramasser de pierres, un temps pour embrasser et un temps pour s'éloigner des embrassements. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a un temps pour toutes choses. Un temps pour pleurer, un temps pour rire, un temps pour naître au Botama et un temps pour mourir. Un temps pour s'aimer et un temps pour récolter ce qui était semé. Nangine bisa motomoko na mokili oyo eloko nyonso eza na tango nango. Eza na bato mosusu oyo yo yebi malamu babota makape lelo bazate bakufa.
malamu na bango soki bakufaki na Yesu parce que un jour bazala ressusciter pe bakosepele longo na Yesu. Malheur na bato bayebaki Yesu te pe akufi pona ye esili. Mais yo moto ozi chance olanda ngai ozolanda ngai ozi chance akoyoka parole oyo chance akoyoka mateya oyo bien aimé soko banda kotambola na voix ya mabe na yebisi yo tika voix wana soko banda kotambola na kati ya publicité entre tous les chrétiens o banda kotambola na kati ya moyibi entre tous les chrétiens o banda kotambola na kati ya ivonnerie entre tous les chrétiens o banda kotambola na kati ya adultère entre tous les chrétiens na kati ya kolula entre tous les chrétiens ozosala makambo wana nyonso na kobatama na ngine yebisa yo Yesu azaka na mabele te mais alikolo amonaka nyonso oto salaka. Donc lelo ozosala ngo parce que oza en bonne santé na ngine yebisa yo ebele bazalaki kitoko lokwa yo bakufa bakenda ebele bazalaki na mbongo lokwa yo bakufa bakenda ebele basalaki taille na bango basalaki santé basalaki beauté basalaki mbongo basalaki matériel nyonso bakaya kosela basalaki ngo na ndenga mabe bakufa bakenda. Alors c'est trop tard pour eux parce que bayebaki nzambe te. Mais yo muto ozolanda ngai oyoki ngai oza mosali nzambe oza chrétien mwana nzambe na lingine yebisa yo tike eloko ozosala wana ya mabe parce qu'il y a un temps pour toute chose. Lelo nzambe atikeli yo pema lobi okobengama ebembe kokanisa te ke bibembe nyonso oyokenda matanga nyonso oyokenda kokanisa te ke lobi pe yo bakoya oyo yo te lobi pe bakoya na oyo ya yo yango na ngine yebisa yo bien-aimé repens-toi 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 tika mabe ozosala tika makambo ozosepelisa nzambe te salela nzambe ekozala malamu orate lola po ozalaki païen et non orate lola po ozalaki chrétien mais ozalaki chrétien hypocrisie chrétien hypocrite plutôt et kozala kitoko te yango na koyebisa yo mosali ya nzambe mwana nzambe tango yango oyo nzambe atikeli yo pema tango yango oyo nzambe apesi yo bonne santé salela ye sala oyo eza mokano ya nzambe sala volonté ya nzambe nzambe wana akozanga kopambola yo te mpe okokutana na Yesu na koya na ye tango ezali lisusu te koya na Yesu ekomi pene tango ezali lisusu te koya na Yesu ekomi pene ndeko na ngai basini ya tango ya suka nyonso oyo elobamaki na même na apocalypse oyo balobela biso yaya deja ekokisami baguerre yango oyo touti kozala ba covid-19 oyo ezolakisa ke tango ekomi na suka koya mwana moto ekomi pene rachetons le temps car les jours sont mauvais. Yo moto landi ngai ndeko tika ozosala oyo ezosepelisa nzambe tozokoka kotika ngo te luka délivrance vraiment ezalaki oyo ngai ndeko na bino mosali ya nzambe évangéliste la joie mbia donc on a memelaki bino lokola maloba na nzambe yango wana soki ozana makambo oyo ozokoka kotika yango te mais dejo yamba Yesu yebake ozana problème ya délivrance luka basala nzambe bakobondela pona yo numéro na ngeza wana alors soko bengi tokoyeba ko soutenir yo na prière vraiment na motono so alandi biso bo s'abonner na CM la nation puissante vraiment ekozala kitoko mingi tika nzambe apambola bino bye bye. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le Biko na bino et Sengo na biso.